Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bote bande ko balandi pe matonda kolanda bansango na zila magazine proche de Kinoa a Kin Live. Sima mobembo ya mokolo moko na mboka Angola mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo ebi na kozongela ba consultation nationale na Palais de la Nation wana ye na Angola mokonzi ya mboka asengaki lisungito appui politique na diplomatique ya Angola na ntina ya kobundisa bozangi bokengi to insécurité na mabele ekolo Congo démocratique. Kasonga Chilunde, Mokonzi, Yalisanga, Bapanzi, Sangwe, Kolo Congo démocratique, UNPC, Azongisi Molimo, Natongo, ya mardi, Oyo na clinique Ngalima, Sango, Oyo, ya Pasi, et Tungisi, Bapanzi, Sangwe, Kolo Congo démocratique, Pambate, Ezali, Perte, ya Moto Monene, Oya Bundelaka, Makoki, ya Bapanzi, Sango, Eleli, premier vice-président, ya UNPC, Gabi Kuba. Mamu Chalamwana, Langanzembo, Monene Kolo Congo démocratique, Aibina Kozoa Bonsomi, Mokolo Moko Simaye, Koleka na ba service ya sécurité, Kolandisama Nanzembo naye, ingratitude na Masolo Yandembo, ba Leopard ya Kolo Congo démocratique, Aibina Kokoisa, ba Palancas Negra ya Angola, Nalibako ya match retour ya 4e journée ya éliminatoire. Cannes Cameroun 2022 Simayako contre le ville ya Kinshasa et couleur de Afrique Cap Mokili Toya Kaliboso na bino pona hotel sa manso to kutana kinango ignorance à la terre moko na moko be beaucoup de masolon de Torobi qui live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live la vie à Kin. Mbote Kinshasa, ba papa mama bana kini ya propre mbote pe matondo akolanda bansango nanzela ya magazine ya bakinwa édition ya mardi 17 novembre 2020 ekofungwa ma nabili uyu Mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo aibi na kozonga na mabele ya Kinshasa simangonga moke kolekisa na Luanda na Angola. Félix Tshisekedi Tshilombo azongeli ba consultation nationale na Palais de la Nation kasiwana ye na Angola aibaki kosenga lisungito appui politique na diplomatique ya Angola na tina ya kobundisa bozangi bokengi to insécurité zali kotungisa mabele ko Congo démocratique. Lundi 16 novembre, Mokonzi ekolo Congo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akitaki na mabele ya Joao Lorenzo na tina koloka lisungi diplomatique pe politique ya Angola na instabilité o ekolo Congo ezali kobika elobi agence angolaise ya presse o ekobi na kotato la ete Mokonzi ekolo Congo atalisaki yango na masolo na moninga na ye ya Angola Joao Lorenzo. Nakoyoka agence angolaise ya presse, Mokonzi ekolo Congo aibi pe na kosenga lisungi ya Angola na likambo etali bokembi sito pe renforcement ya capacité ya défense pe ya bokengi ya bana ekolo Congo. Intérêt régional, situation ya ekolo Congo, peuple a sorti ya crise o ezali kotungisa mboka ya Lumumba ebetamaki na masolo ya bakonzi o mibale. Na o etali bongo coopération kati na bikolo o mibale. Priorité ezali bongo na secteur hydrocarbure pe infrastructure. Yakoye bezali ete agence angolaise ya presse batalisi ete Mokonzi ekolo Congo atalisaki na maloba na ete wuta asila koza bokonzi azali kosala manso na tina kobatela boyokani ya libela na bakonzi ya Angola kokembisa bomoko pe coopération kati na bapeple oyo mibale tolobi si bokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Alliance pour la réforme de la République, ADR, ezali courant politique yasika. Oyo ekopesa maboko na misala ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Mokonzi nango honorable député national Henriette Wamu oyebaki kolanse mouvement yasika oyo abengi mangomba politique ba association. Pe batu ya ndenge na ndenge ya koyingila po ete banso elongo tozala bazala sima mokonzi ekolo Félix Tshisekedi. Ezali na tina ya kopesa maboko na mokonzi ya mboka nde mama mokonzi ya APC honorable député national Henriette Wamu Atamini ya aibina kokela plateforme to courant politique ADR. Nanzela ya communiqué au litange selemaki na yemoko mokambi ya Alliance pour la réforme de la République ya lundi 16 novembre 2020 nde etasaki na mpoisa
bobimi ya courant politique ya sika oyo. L'Alliance pour la réforme de la République, A2R en sigle, est un courant politique au sein du groupe des alliés de première heure de l'UDPS. À ce titre, l'Alliance pour la réforme de la République, A2R en sigle, se définit avant tout comme un mouvement politique qui défend les valeurs et les vertus républicaines dont elle assure en même temps la promotion. C'est pourquoi l'Alliance pour la réforme de la République, A2R en sigle, soutient la démocratie et l'établissement d'un état de droit qui sont les piliers de la République. Ariette Wamwataminia, Nalibako Oyo Abwaka Kimbela, Yako Benga Mangomba Politique, Masanga Pe Bato Banso Yako Kota, na regroupement Munene Oyo, Pona Kozala Elongo Sima Yatata Mukonzie Kolo. Pour l'Alliance pour la réforme de la République, A2R en sigle, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, a montré au travers des actions qu'il entreprend qu'il s'inscrit dans sa vision. C'est pour cette raison que l'Alliance pour la réforme de la République, A2R en sigle, soutient les actions du président Félix Antoine Tshisekedi. A2R en sigle lance dès lors un vibrant appel à tous les partis politiques, associations et hommes de bonne volonté afin qu'ils se joignent à elle. Lingomba politique ADR. Et que la mine angonga o mokonzie kolo Félix Tshisekedi Tshilombo azali ko sala ba consultation na tina ya kokela union sacrée makanisi oyo mama mokambi ya ADR député national Henriette Wamo azali ko pesa maboko à 100% tolobi tiboko yoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin. Mokoka 11 lauréat ndebaibi na kozwa certificat de capacité en langue des signes sima ya formation ya 9 mois mokoka mama ministre délégué et affaires sociales en charge ya personnes vivant avec handicap Iran et Samonde aibaki kopesa bango ba certificat liboso ya direction elandelaka mambi ya réadaptation ya ba personnes vivant avec handicap. Na senafi ezwami na commune ya Kasavubu hunde mululu ya bopesi mbano to certificat na balongi ya malakisi ya kolimbola monoko ya baba elengelami na dikorefa département ya ministère ya affaires sociales mardi 17 novembre 2020 mama ministre délégué ya affaires sociales oyo atali makambo ya bakakatani Irene Esambo nde akambaki milulu oyo sukisi formation ya basanza libwa mokoka. Na maloba na ye, ministre délégué ya affaires sociales, atali si ete malakisi o ezali mutuya, pambate e kopesa bababa makuki ya kopusa na pene ya mosala. Mokoka 11 lauréat, kati na bango basi pe mibali, balongi certificat ya capacité en interprétation ya langue des signes, pe mama Irene Sambo, ye moko apesa ki bango ba certificat na maboko. Selon mokonzi ya mboka, papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, batunyo so ife esengel baza nesika na kati ya mboka na biso ozala ebosono ozala ndeko na biso ndundu ozala mwasi ozala mobali ozala mwana muketo mukolo oza nesika na yo na kati ya mboka na biso e bandeko na biso o babengami na français basu problème na bango ezali ke lolenge na bango ya koloba batu mingi bayebi yango te na kati ya dikorefa o ezali service moko na kati ya affaires sociales et bongisa ki ndenge nini ya kotangisa bato elobeli ya bandeko na biso basour o wana ezali penza eloko kitoko pe malamu o biso testosengeli ko accompagner comme gouvernement ezalaki libako pour na directeur ya direction ya réadaptation ya dikorefi Hilaire Kaoumé ya kotalisa bakokoso ezali kotungisa mosala na bango na ngambu na ye chef ya division o etali makambu ya réadaptation professionnelle Frank Mbizi abengi baloreya na mosala balendi ndenge bazali awa ezali important parce que bango nde bazali parmi batu oyo basalisaka bababa na mangomotali communication kote babaza na communication partout mosala oyo baponi et bandi bango nde musala ya pasi lelo po bakozonga na ndako mikolone sufu ba kanisa ka langue des signes mikolone sufu ba kanisa ka basalelaka langue des signes pote ba matisa niveau na bango kwa makasi na malakisi ya basanza libwa balongi bazuma koki
ya kolimbola monoko ya baba pona ko sunga bande ko bazanga maloba ya kososola maimansu mazali koleka na société tulubi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Président, Yalisanga Bapanzi Sangwe Kolo Congo démocratique, Kasonga Chilunde, Aibu Kozongi Sa Molimo Nankolo, mardi 17 novembre, Oyo, na clinique Ngaliema, Koufa, Ya Mokozi, Ya Bapanzi Sangwe Kolo Congo démocratique, Zali Perte Mon Nene, Ya Moto Oebaki Kobundela, Makoki, Ya Bapanzi Sango. Elle est premier vice-président il y a UNPC Gabi Kuba. Sanza moko si mabopo na mina ye po na mbala mibale na motu ya lisanga ya bapanzi sango ye kolo Congo bukaka songa tilunde azongi si molimo na tongo ya mardi 17 novembre na clinique Ngaliema eska wapi azalaki koza basoin elobi premier vice-président ya lisanga ya bapanzi sango ye kolo Congo Gabi Kuba oyo atondisa mi na mawa kolandisama kufa ya mbalakata ekweli lisanga na bango na boye abengi bapanzi sango nyonso ye kolo Congo ngo na bomoko ezali sango ya mawa oyo ezibiso o papa Joseph Kasonga Tshilunde azalaki president abiso ndengo lobi oti na congrès ya mwanda ezali à peine un mois et puis abelaki mingi te ezali ta mwa malade muke ake l'hôpital ya kofi donc na tongo ya lelo biso tokokende tokosola na libota et puis Kasonga Tshilunde azalaki personnalité publique azali susungu ta libota kaka te yango tosengi na bajournaliste nyonso moko ezala kolingweza na kati na biso protokola papa na biso na limimelos donc nazalaki moto oyo nayekolaki epai ya Kasonga Tshilunde nayekolaki mosala epai na ye même tango tokomi na bureau national ya UNPC na comité directeur esengelaki mpe nayekola lisusu na un mois oyo tozalaki epai nango po ezali makambo ebele bakontakte ebele oye azalaki nango po ye asali pratiquement plus de 15 ans na comité directeur de l'UMPC, d'abord comme deux fois comme secrétaire général de l'UMPC et puis deux fois comme président de l'Union nationale de la presse du Congo. Donc, c'est que les billets. Tozali na mibeko ba texte statut na biso ezali clair soki président azali frappé na empêchement to ko recourir na ba texte et la kisa biso nini ko sa mame pona na minute oyo débat ezana no kuna te parce que nyoso ezali clair ngungu ezala te to sengela bande ko nyoso baza na kimbe esengeli ko ba ete bukaka songa tilunde apona makilo kola mokambi alisanga ya bapanzi sango yekolo Congo pona yambo na 2014 pe lisusu le 5 octobre 2020 na 9e congrès ya UNPC eslemaki na mwanda na Congo central na kozelaka manaka epesama matanga ezali kosalema na lopango ya libota oyezwami bongo na avni masikita numero 5167 na komine ya Ngaliema tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na lobaki yango na ebandeli alanga nzembo monene yekolo Congo démocratique mama Chala Mwana abi na kozwa bonsomi sima ya bokanga minaye na ba service ya sécurité kolandisama na nzembo ingratitude. Sima mokolo moko ya kolekisa na ba service ya sécurité reine de Mutuashi mama Chala Mwana azwi bonsomi mardi 17 novembre oyo ezali kolandisama na nzembo na ye ingratitude nde achamaki maboko na ba service ya ANR po ete alimbola malamu mpenza maloba ezwami na kati likambo na ye bite ngana sali nzembo bien sûr mais moto atie ba image ba oba atie ba image ezangai te nakoko salir mokonzi ya mboka te nzembo na eza concerne na ye te mais ba oba yeko mikotisa na kati bakamatie batie na kati. Jean-Marie Kasamba directeur général ya Télé 50 apesi matondi na bakonzi baso bapesi maboko po mama Chala Mwana azwa bonsomi ce matin et on nous a effectivement appelé pour aller la récupérer. Nous sommes toujours aux côtés de tous les Congolais et quelques bons que ce soit, à partir du moment où ils ont des problèmes, on essaie de suivre. Et nous remercions pour ce faire les services, notamment l'ANR, l'AG, ses services, son adjoint, le conseil spécial du président de la République, de,
de l'oreille attentive. Et maman a été bien traitée. Elle est un peu fatiguée depuis hier. Et donc, bientôt, elle va regagner sa maison. Nabokanga Minaye, lundi 16 novembre, ba maman est belé, babimaki na balabala, peine à aner. Pour la prochaine libération, il y a un moment où il y a un peu de temps pour que les gens soient oyo. Nakoyoka chala mwana ye moko ndimbola bato bazali ko pesa na nzembo na ye ekokani ata mokete na makanisi na ye pambate akoki soki mokete ko tuka bakonzi tolobi tibokoyoka Kin Live magazine proche du kinoa Kin Live la vie à kin Na o etali masano na cadre ya match retour ya 4e journée ya éliminatoire Cannes Cameroun 2022 ba Leopard Ekolo Congo démocratique o ba beti mosika ya mboka na Luanda na Angola ba kwesi ba palanka sinegra pe ba kokisi 6 points classé 3e na groupe Ezali na kokoso nde ba Leopard Ekolo Congo elongo na Côte Christian Sengi Bembe baibi na kolonga mat na bango ya Yambo Uta ebandeli ya ba eliminatoire ya Cannes Cameroun 2022 sima kolansa ba mat nil misatu ebongaki kozela bongo kino na 4e journée pona komona ba Leopard Ekolo Congo kolonga pe koza 3 points na Luanda liboso ya Palancas Negra ya Angola oyo sima kosala mat nil ya zerobi partout na Kinshasa na bango na cadre ya 3e journée Naboye, bafouf kongole o basala ki mobembo na likanisi ya kolonga pona koza 3 points. Babanda ki momekano oyo na determination pe motivation ya makasi kaka ndenge boko komona na bilili. Na lolenge onde bazwa ki ba okasyon kili kili na première mi-temps. Kasi batikala ki komona poto ya ba angolete libiki ya ba Leopard Ekolo Congo ya ki bongo na nzela ya kineskens kebano na 10e minute ya 2e mi-temps. Bi oye la mousaki bangole wa pepayi, ba matiaki pression na ngam na bango po na koluka kozongi sa mongete kasi. Malge ba okasyon ya nenge na ndenge ba iba ki na kozwa, ba tikala ki komo na poto ya ba Leopard Ekolo Congo te. Mbi a 0 score ya mat na faveur ya ba Leopard Ekolo Congo. Esengeli koye ba ete, apre 4 journées ba fof kongole ba tikali kaka 3e na 6 points. Prochaine sortie ya ba Leopard Ekolo Congo, ekoza la bongo le 22 mars 2022 na Libreville na Gabon. Pona koye ba kosu ki sa bongo, le 30 mars 2022 na Kinshasa na Stade des Martyrs, na ba Scorpion ya Gambie na cadre ya 6e pe dernière journée. Tolobi, si boko yoka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande, manaka Kin Live à l'élo et souki, tozaki nesengo. Ko présente Bino Ango na combo équipe technique rédactionnelle. Totondi Bino Botondi, Totondi Fabrice Bengo. Pese mintingi, oyo basunga ki pouete Kin Live et pese minabino. Na lolenge ya malamu, botika na kimia, tokutani lobi na masolo asika. Kin Live, magazine proche du kinoa, Kin Live, la vie à Kin.